Mokinzi bobo babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bosabone massivement, bosema basavon, bosavone, bosavone. Congo Amerika TV eza TV, TV. Bosavone. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba Patrik. Donc camarade na nga asali site ya malonga. Bayebolinga mosolo, kozwa ata nyonso, bayebolinga lokumu lodondwe, bayebolinga masano, kotika te. Ngai nalingi Yesu e, ngai alinganga ntango moto alinganga te, ntango bato basangana mponga na beba ye, akita tia mondelu mpo mpoka na bango ekoma te pa na ngai ye. Aloba boye: ngai nazali nkoni oyo abenda na moto. Maloba mpe mikano ya bato epa na ngai mpamba ye. Bolingo na ye fololo alona na motema, ekolaka na mvula ya bolamu na ye. Ngai alingaka kaka boye Yesu, na badéfauts, na bafaiblesses na Ok, nazoya nalanzela moketi na ngai na. Ayebi bolingi ye, mawa na ye ekeseni te, nguya na ye tikanga nayembela. Eh, maman, ça va? Boss, boss, boss. Bonjour, boss. Ok, petit na ngai, ça va? Ça va bien, fait. Mais to outi match te. Atalaka mai te oyo baye. Ok, là, mais awa naza. Ata ma 3000 ekanga biso. Non, aza na bambongo minene, ba 100 $. Boss, yango wana kasi te sala petit na yo toti match. Oh, patienter quelques secondes. Natala kaka na nga wana soki barange yango déjà. Mais patienter 5 minutes, c'est trop. Ça va, boss. Totelemaka awa. Ok, tioko chômeur. 50 $ ekoka ko bino bomela mai. Esala biso fort, boss. Non, Esala 50 biso dollars fort. c'est peu. Montia bino 100 $ bomela ta. Hein? Combien? 100 $. Natelemi awa. Ah, patienter. Natelemi awa. Ok. Natelemi awa. Ok, no problem. Anye, eh. Oh, mama, eh. Lelo linganga, tangetano yinanga. Ok. Big boss nkela yangani. Lelo linganga, tangetano yinanga. Malinga koti kolala anye. Ezalaka te mema yo mosanga wana komanga joue na yo, omanga joue na yo nga no boye mpo ozoloba na ngai, comprendre koma pa pamba kozonga babutu ere olingi omona nga miso bana. Donc lokwa nga nasekaka sekaka, donc omona mpe nani koseka, nasilikaka te, nakoma osilika. Ngai na chambre, otinga na chambre, ola na salon, esalama wapi? Naloba mpo obeta kaka, nayebisa yo te. Ta kosakana na nga te, kosakana na nga te. Mwasi oyo avandi boye, naoloba te, naoloba te mpo na obango te. Naoloba te mpo na obango te. Kosasanga bavanse nga noningo osalisanga na te. O ngai. Yo ti naomono très bien. Loba. Omoni Kela aleki yo banda lelo ti lobi. Ah bon? Otelema na Kela nga aza na nani? Sapeur ya makasi ya veni. Ke Kela aleka ngai? Nga mobali nafanda ndako ya soki 4 mois, nga nozwa ndako mo oyo bakela aleki ngai. Eh, basakisa se. Tala, nakomosilika. Tala, mingi na nakomida osilika. Nasilika boye. Obiki Serge Bena oboma ngai. Omela maloba ezaka. Yango YouTube kaka. Maman maman a démarré. A démarré. A démarré. Serge Benoît koboma nga. Mama na mama. Serge Benoît nde moto alobaka obinaka. Non, non, ça nini tu non ça ba répétition pona kiela te. Eh mama eh ifwendende. Te ngam na obina to yo moto obina. Oh ngam na obina to yo moto obina. Te yo obina te na clip wana yo oza te. Oh bon yo sole na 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 te na na kiela te. Oza te. Oyo katale eza moto mabe. Oh yo nde moto amutaka. Ebela pe mona yoki. Nake lokita njokoli ngai esenga mpasi makasi bosanga ngino. Non seulement na obina na clip wana ozosi. Na su mwasi na mwasi ankela. Eh. Oza na ntango opekisa nga na eloko ngai te nazalaka mwasi na yo oza deja okosi yo ozoleka ele naleka te naza na ye big boss eh. sia akoma mutu yo nde moto obela akoma mutu ka yo moto obela big eh. boss aza ya nga mama yo te tika biloko nano biloko nano obina te boma nzoto nde olingi me nga na clip ande yanga mode nayebisaki meme na butu yo moko na ndenge nini yo obikila na ndenge nini oh, atake mobali na nga nayebisi eke no big boss enani ya odozo obina oh. Oh, ye moko mema nakela Na olakisa oke naleki nkela. Na olakisa oke naleki nkela lozo. Matebu, ta otila nga makela pampa ma to tongo peti. Eh. Okopianga pe mbongo na lamba. Ya ya kota kuna. Okopianga pe mbongo na lamba. Ah, ya kota. Na liete na kota. Ya kota kuna. Eh, pesa nga mbongo boni, yo nde boni buzoba. Nga opianga kanda. Yo nde boni buzoba. Ko seka nga eza faiblesse na yo. Ko se comparer na kela te po ale. Na yebi mutu yango tuna ko se comparer na nga na yebi no mutu yango kela. Otila nga makele kwa. Eh, So na bimi na kepane mabeza. Aza moto ya monene oh. Aza moto omoni nango ndenge nakopema yaka kotanga kuna nini ko nga na bala oyo na tovanda ndako moko osala. S'il te plaît, nalingi na ba problème te. Matebu, pardon s'il te plaît, nalingi na ba problème te. Eh nzoto, eza nzoto. Komema yango heure nyonso te boye. Oh, malembe, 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 malembe. Ah! Ota mbinga mobali. Ota mbinga mobali, mobali mbinga. Eh. Otala kimukuse no pe otala kati na ye. Wana vraiment moto oko expliquer nga nkela te mpo nga nayebi libanda na ye na kati na ye. Kasi peut-être ti to yo oh. kamwe bongo donc elingi koloba ke donc omoni eloko eloko te. Namoni eloko makasi mais sauf yo kobima na ye te mpo nga na base na ye. Ngai mwasi na ye. Ngai mwasi na ye confirmé. Kasi wana alobi mpo na nini? Mpo na nini yo te mpo nga natinga bona ndimi na ngai natika na ngai Angola bamema ngai na Bandundu. Ngai na ndimi na ngai na nkela na Bandundu. Donc mwasi na ye confirmé eza ngai nde. Nde okanisa. Mère Mati, bima na nani? Na Mati buwa bima na yebe na nakela. Mirma, Mirma nakela, nakela. Alokute. Mirma, Mirma. Eh. Eh. Mami Nzambe. Na big boss wapi? Na big boss wapi? Big boss wapi? Ata bino moko ngai mwasi na ngai ozalaka akosala makambo oyo asalaka te. Oyebisaka ke ngai kela aleki nga soki kela mobo nayebi na ngai te. Non, mabe ekoti. Kela nga aza nao nani? Mobali na ngai. Oh, mobali na yo. Ye mobali na ngai. Batela nzoto. Pesa monene no mobali na yo. Oyo yo. Mobali na ngai ye bino nyonso mibale te. Mobali na ngai mibale pe te. Moto aza ndenge nini? Oti wapi? Ozokumisaka yo. Mobali na ngai, mobali na ngai, nabala na nga te. Yaka tovanda, tovanda kaka, yaka tovanda. Alliance eza monene. Alingi na nga te. Kela yango kela ko na ndenge mabe te, nayebi te kela yango azalaka na kini baotie robe ngo azala te mwasi na nga changele nazo comprendre te. Aza big boss mobali ya miyishi. Omonisa nga na nkela nga asali mwasi na ngai. Mobali na nga te. Mobali na ngai. Nga naza zuba mobali na yo. Nga naza. Bongo baoloba bongo poani. Oh nga na célibataire c'est normal kela obala nga kela nga bandundu. Dozo okolakisa nga nkela mona. Te banga te biso mela ti obeta ye moya mobali na nga vie. Se bobeta ye boye oyo oyo ko endommager ba ba. Omoni bango nyonso ti baogangaganga. Kolo mobali ezanga. Ngai nde nga siko nga nde naloba. Oloba lopota monoko makasi oyebi ke jour wana nga mona présente na bi okela mobali. Omoni na mirba ye nani big boss na ye esimbata te. Potongo abe afanda boye, afanda ye elongi mobimba. Bobima te nga namona nkela ngo. Mais sikoyo pamba tobuti oke epai tozonga epai kini mwasi na mbishi boye peti aokumisa mobali mosusu na misu Natiki ete nayebi lo nyonso namona nkela ngo mpona yebi nyonso. tosolola nano. Tomona na nkela ngo. Comprendre namona na nkela ngo. Olakisi nkela te mobali na ngai. Na bien. Olakisele nini? Na Mobali bien. na ngai. Tokola namona na nkela ngo. Asali nini na nini ata ye eza moko. poso omonaka nkela Oui, namona nkela. omona nga te. Non, nasisa mama makela bongo ya mama na bino. Mwasi nazo aondima mobali mosusu na misu yibo kondima mpe kanga na misu. Eyani yango. Tika ya tina. Yaka awa, yaka yaka sakana, yaka. Tosala ne Tobalana te yaka tova. Papa Matebu, kela aza mokuse awa. Aza mokuse awa. Eh, mais biso sikoyo tolingaki ebongo ndeti ngai alingaki na kimokuse wana. Nga na comprendre mino ma. Nalinga nalakisaka ndenge. Mibali nyonso baza yanga comprendre. Mibali nyonso mibale ba yanga. Siko wa caleçon pete. Nga kamwe te caleçon pete te seka alataka caleçon te. Donc, Oami pete. Caleçon na olata. Pama Tebu, napesa adresse te, napesa adresse te, Pama Tebu. Oza courageuse. Oza courageuse. Ntumba, femme mariée. Olingo linga na misu na nga. Nalinga na napesi na adresse pasi nkela azalaka ngo ata soni te. Eh mama respecte, respecte. Tika ya biso ata soni te Bongo yo pe yo pe ndumba. Yo pe ndumba. Ndeti yo pe nani soki omoni na clip wana soki yo leki na clip wana seke ngai. Seke ngai te. Ah, tikobenga ngai na loyenge te Fanny. Nakoma sikoyo nakoma na maîtrise ya oswana na mutu neti yo nalandela baarchive na comprendre ke ozwa mikanda na chaîne pepe sana sona ngai na toto bato maboma etya mutu noke nkela aza ya ngai. Nkela aza ya ngai donc atikala kaka kozala jamais ya yo dozo ya ngai nkela na ngai kela na ngai ata lobi obeta porte wana olinga osani obeta nga wa lokuta nde tobomana na nkela oza lokuta. Mama nga ke na bino world nayebisi bino boye na longwa Angola nakatisi océan babenga na Bandundu oza etula nga bana na landela na nkela na Bandundu oya etula wana ngwashi na ngai ngwashi yanga yo olami nzinzi olami nzinzi otambinga mobali otali libanda otali kati te yo osala obina wana otanga bakomba bato ya poto otanga bango nga na otanga bato ya babasoko otanga bato ya kota bandundu bokecu ya namona deja donc towuti deja mbala ebele mpe eza mbala moko te mbinga mobali mobali tomonana tosalana deja baconcert ya bien baspectacle ya bien tosalana yaya nayebisi yo boka ntango asani nayoki nde molungi na sokola nakayisa koye nga na pema kobunda te me na ganye obunda nde lidia na ganye naozela sikoyo kwa monene abima yo so dia na ganye naozela ye bima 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 awa naozela o Okomona moto mosusu kutu bayibi ye elamba na singa, ye apolisi moto lokolo na mbasu. Bongo mwasi na ngai so bayaya, mbote na bino. Ngai nazali konionga na ntina ya bapretre to babosi ya kote na bino. Nzele na ngai moko kaka nazalaka na ye, naboya banzela sambo. Mpe ye pretre ya kote na bino abaki ngai. Bayebisi nga azalaka kote oyo, natuna bino bokoki koyeba ye. Ye azwi ya ngai nzele. Tala Mose moto kosimbaka te, oyoki? Simba ta tshombo ya moninga. Mose moto kosimbaka te. Mingi baza na malita na ntina basi ya bato, neti mokili eza ya biso. Moto yango nani? Balobi nzela, balobi nke kino nkela nkela soki Mais ye kuna te. Ye wana, ye wana. Oyo wapi? Ye wana, ye wana, ye wana kuna nsima. Tala, oyo aza nsima mwana wana asimbi veste. Oyo oloba wana, oyo wana oloba. Tala nalingi ba jete. Oyo oloba wana, oyo wana. Nga nazoloba oyo abotoli ngai. Ye wana, kombo otangi wana, ye wana. Kombo otangi ye wana. Basi, basi, akolinga na ye ata coci te. Kamwana wana nde mwana mwana yaka mwana mwana koloba na ngai te yo nde mbanda na ngai loba ta noko na oyo te yo e mbanda na sapato ya basous-marin ah, te te ata tata na yo asalaki clip. Naza na bala, yo koki kobotola ngai mwasi te. Tala. Osilisi. Yo. Kanga dinwaku, ngai nasilisi epa na yo. Tala oyo tata alingaki asala coci na mawa na nga kutu nalobi oyo ya moto. Yo. Tala. Nayebisi yo tika mwasi na nga, kokanisa te ngai na poli. To ngai nazali kolela mwasi. Ngai nalelaka mwasi te. Mais ozolela. Yo. Oh, omonaka nde naleli mwasi. Mai miso wana ezobima. Nazolela nde yo ozala mbanda na ngai. Mais sikoyo soki okoka makambo te. Makambo nini ngai nakoka? Makambo nini ngai nakoki te? Angelu Waniko nabelelaka ya yaka. Soki azali na, na posa Angelu Waniko ngai nabengaka yaka. Yo. Tala. Eh, kobudi ngai te. Oki, kobudi ngai te. Nalobi na yo mpenza kobudi ngai te. Kobudi ngai te. Kobudi ngai te. Yo. Papa, bosangisa ye na bapiese oyo bozali kobongisela motuka. Yo obongi kozala obongi kozala piese ya motuka. Yo, tika mwasi na ngai oyoki? Tika mwasi na ngai, nalobi na yo, tika mwasi na ngai. Yebisa ye atika nga. Yo. Nga na otika. Yo. Yo. Tala. Okozala mbanda liboso nga na memi. Yo. Yo. Boy. Yo. Boy. Boy. Kozonga mbanda na yo te, zonga yaya na yo, zonga kulutu yoki. Obongi kozala mbanda na ngai te, nakoki kobamba yo panzani. Kobamba nga te. Eh, basi. Basi. Na perdre. Na perdre connaissance. Nazomiyeba lisusu te. Omona te ke esimba mpa na yo te. Esimba epa nani? Mpa na nga. Fongolo osimbi. Nayebi te soki ezali ya nini. Bilamba olati eleki yo moko na monene na molai. Eza patron. Yo. Soki ozali patron, zala patron na mosala yo osalaka na mwasi na ngai toyoki. Patron na nyonso. Tala. Soki mama na yo Marie akufaka te me nalinga mpe nalinga ye. Eh. Bilengi oyo ngai naza nango eza yaya na yo moto apambola ngai. Yo yaya apambolaka bato lokola yo te okosi. Apambola bato ndeti wana. Yaya apambolaka bato oyo bazali milai mpe mbiji. Yo Ngai mpo na ndima yo oleki ngai, kima mbangu na sapatu na yo, kima mbangu na kima mbangu na sapatu na yo. Mbanda zoba. Namona babilandalanda te, namela mai osombi mai, nasala boye ozongisi ya na sens te. Oh. Esengi tokabwana aza mobala bato te aza mobala kataleya eh. Yo na ye bozali eh. koyiba ndenge okanisaka aza nde mobali okanisaka bongo omona ngai nasombi maye yo mpe osombi mpo mela na nkopo tokokana na nkela nzoka nkela nde okanisaka omoni moto alingani nde na mwasi na yo olobi te lokwa nazangi banzela ya ndola otuli eh, aza ya yo te yo toyoka eloko eza kaka tokabwana tozwi mbongo ya garanti tokaboli yango katikati lokwa tosangisaka motu na moto azwi part ne oyo azwi part na ye yo soki na famille ya fayulu nga moko na famille ya tisekedi soki kote kuna te natalisi na famille ya, ya, ya na papa na biso joseph kabila eh. na minute oyo nga na famille ya joseph kabila yo na famille ya oyo wana ozoloba nga na kote ya président ya mama na biso olive kabila eh. eh, essence te tokokabola mbongo ya ndako tokaboli mbongo katikati omoni mira sikoyo nde ozeki bolibisi boye tosoli mo teke tozongi mpe na be na ngai nga nalingi tozala bonne entente pourquoi parce que bafille mosusu basepelaka te so bamoni motu na mobali na ye alingi bakotisa conflit cardozo wana aye loko te bajalouse yo oza mobali na nga de base na nga ocomprendre eh, yo fo tiaka na se r mo boye so omoni mpe na mati yo mpe okiti te emoni ngai ye nakoka nango osilika te donc ata jour wana omoni ngai nanosala bongo ye. Nga nando sekanga na sa motema. Nando linga te yo remarquer. Ah oui, nazala bongo. Merci beaucoup Nandi. Non, derrière. Okolimbisa nga kaka nde napelaki bongo. Ah, wana biloko aseka merci te. Eza momi na. Eza na na obenga tani ya mbongo na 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 poto kuna. Aotina bakoli mobe. Na wapesa ngo cadeau bona tani ya mbongo. Non, de rien. Nzamba lola eh. Bongo nde. Oui. Bonjour, bonjour. Hein? Oh, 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 zela na, oh, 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 mima. Oh, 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 zela na, zela na, ebike. Kela ngo boloba, kela ngo de yeyo. Oh, mima yo za fou. Oh, otika ngo likambo ya fou. Cardozo. Ce type-là peut parler des. Ayamba moko moko na te. Papa, yo nde kela. Mima, yoka soni, eh. Tozonga kuna. Yo, kela! Kela! Nga na koboma. Kela yo! Telema! Kela nde. Malembe bongo basi bongo. Bongo basi bongo. Nini? Elamba moko. Kela! Oh, bosi te. Oh. Alongola bosi. Eh! Kizengi bene bosi. Nyama. Janvier. Olobaki na ngai naye okosepelisa ngai. Kela ayaka abima patron awa ndoka nde kuna ndako na mwa mosala abimaka patron bongo eza yoko bete aza patron. Ngai nakoloba ndenge nini yape. Yoko yo oza moto ya moto. Ngai te, ngai te, ngai abaki ngai nzele. Abaki yo nzele. Atie mwasi na yo. Ekela ye totravele esika moko te. Ngai moto nalambaka. Ngai ye moto aporte santina kokengelaka lopango. Sika atie mwasi ndenge nini? Moto ata bozo mwasi na tayo moko na boni bolole. Atie peto. Mama na nga masopa e. Nana yo. Atie na yo. Ah, c'est nga pe na kobima na bino. C'est nga pe na kobima. Azala mpe musicien. Janvier, Janvier, alelisi ngai. Nani? Ayokisi motema na ngai mpasi. Na nini? Salisa ye pompage. Sika ayo na nini? Nalobaki na kozwa yo mokili eza ya biso. Kote. Toyoka nanu. Est-ce que adieu adieu bino maman sango na mbongo to asa? Ayo ke bango na Fertilium na pigeon pigeon. Eh ya loba bongo te ya lobi na biso ke tosolola nanu ya lobi. Ah longwa faible, longwa faible. Yo kutu nga na meka otie esprit opanzami lokolo. Yo te yo lataka veste te tika ngai. Yo lataka chaussure te tika ngai. Yo faible. Faible. Kela faible. Basi na bino baza ba faible. Mwasi na nga asekelaki kaka mpo na mikolo mibale. Yemba, yemba. Bato bato bana ngai na yango. Nayoki mpenza mposa nabwaka ye kuna, nalingi na vise Zoba zoba. Basi na bino baza ba faible. Mwasi na biso faible. Mwasi na nga aza faible. Aza faible. Azalaki yo mwasi. Naboyi. Une, deux, trois. Mwasi na yo faible. Bongo yo mwasi na. Nga na mwasi. Afinga te tozwani. Janvier. Une, deux, trois. Mwasi na yo faible. Pambolo lisusu te. Mwasi na yo faible. Une, deux, trois. Mwasi na yo faible. Yo. Tala bino kutu. Yo ngai na meka oboya kopanzana ozopanzana eloko ya pamba. Préféré ye que yo. Yo mwana tata. Yo mwana tata. Ba faible. Ba faible. Esani Soka kusimba. Kila mambo ya sense kucho mabingu tiki. Tika tika. Yo okanisa yo moko te ekotaka boye. Pantalon nyonso na élastique, bo ceinture neza oboma bato. Bacharge Tunaki oyo akobanda Ofilme nkela to solo? Ofilme nkela solo nzambe solo. Wata ndenge. Veste kala sega kala kanga buta po liboso mona saba nde liboso na ye sataka keti na ye te. Besa makambo ozala chef moko ya mobebi. Ozala chapeau te. Bayebolinga mosolo ozwa ata nyonso, bayebolinga lokumu bodondwa, bayebolinga masano botika te, ngai nalingi Yesu eye. ngai alinganga ntango moto alinganga te ntango bato basangana mpo nga nabeba ye akita atia mondelu mpo mpoka na bango ekoma te epa na ngai ye aloba boye ngai nazali nkoni oyo abenda na moto maloba mpe mikano ya bato epa na ngai mpamba ye bolingo na ye fololo.